Tango bakotisi DJ Abdul na makala, la fille premièrement alobi que akende epa DJ Abdul akuta divan tout ça, makambo te alobaki na ndako ya DJ Abdul ezalaka te, automatiquement ebimi lokuta. Après akomi oloba que non akutana DJ Abdul na Tricana, or DJ Abdul a travaillaka jamais na Tricana, amoni na Tricana. Et puis alobi que non atangaka soki na na moke ecole oyo alobaki atangaka bake kuna eloko moko te lokuta. Donc toyei komona que dossier oyo eza vide, dossier na ye eza vide, mais tozoyeba te qui est derrière le dossier de DJ Abdou. Parce que yo baby okovanda jamais na télévision makambo oloba, c'est comme si okitisa koko. Oh, yo okokitisa koko te. Koko moto avandi na pululu na temps ya souffrance, azala elongi ekubuka, azala elongi mafuta ekotaka te, azala elongi, azala mukolo, azala ata mama aboti pukoko po botie na age na ye mpaka moko boye, c'est comme si abota mama aboti Chico, c'est comme si abota pululu. Mais tant que pululu aponaki ye na place azala na bino ba jeune, na place azala na bino bato ya kitoko makasi, que c'est elle la préférée de Chico Pululu. C'est elle qui a supporté Chico ti baki kokoma kuna na sanga mamba. Yo de mama bi. Po bi na obenga pululu Chico bi na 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 loi na kuna bi eza bébé. Eh mama, tiko trois femmes oyo tu balobi te wana. Baza bazoba, baza kizengi. Parce que bango tu bango micro baloba kala nde moko boye osatika beaucoup de sagesse. Mais toi o s'exploser yango bazwi bakati partout, bazwi bapartage, oluka ye succès na nsima matanga pulu bayeba batya oka mpe pulu azalaki na choix basa mikolo mpo oyo ya liboso koto oyo te sobela a mokolo kaka mama binde namoni aza jeune fille oyo mpa koto aka mokolo oyo mpe kuna kolo koto ya mokolo, mais baa basi kitoko. Mama ye pasteur Mike Kalambai, bato babengi Mike Tizon, a Mike Tizon te, Mike Tyson te, azali Mike Kalambai, asengi pardon na bato bamonaki bavideo oyo eblesse bango, mais bolimbisa ye, boboyi na bino bolimbisa ye, ezala ya so ezala ya lokute, asengi kaka pardon. Makala moto na mutu ya nani? Parce que moi je comprends que non, Peniel likolo kaka ya ventilateur, mobali abete na niveau ya bongo, likolo kaka ke non ya infidélité, mobali aza infidèle et puis irresponsable, bakoma tina baniveau ya bongo, c'est que eza na makambo moko ezalaki na couple na bango dès le départ, ekoli, eboti misisa, elongoli affection, elongoli amour. Mpo kobeta mpe mwasi na niveau ya bongo, seke bolingo mpe ya te, parce que oyebi ke oyo mwasi na nga, pourquoi olinga abebisa mwasi na nga mo nzoto? Biso tozela dimanche oleka nosala émission oloba, parce que olobi pasteur Moïse aza sataniste, yo osalaki clip na ye moko, omona bamaka moko be spirituel, okoka te. Nga aza besoin ya bapreuve, yaya. Oyo toloba na pamba, nga aza besoin kaka bapreuve, namona ke pasteur aza mpena soloka, moto asoloka aza mpena moto akisi makasi. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen, tiki cha tiki. Bonsoir, bonjour, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Eh bien, je suis là, j'ai mis Maïbel, le gros de la presse congolaise pour le compte de l'analyse au Messène Nanga, na 2020. Eh, bolemba nga vraiment na banalisi si ya un sujet boyebake nakoya nakolobela na bino, tokosola bino ensemble. Très cher internaute, botala biso de partout, merci parce que botala biso na batelefone na bino, ba iPad, na baordinateur, na batéléviseur na bino. Et ça absolument plaisir komona ke boza kos'abonner encore massivement na Congo Victoria du jour au lendemain. Merci pour la commentaire, merci pour la j'aime, merci pour la kofinga bofinga biso, ça que to comprendre to na ba faire na ba nani quoi. Voilà, merci na l'heure de ma caméra, merci na boss na JB Komaluta, le vote pétrole de Dallas. Boss à moko, les boss charismatiques aussi, merci à Willy Mavita, le coffre fort, beau follow, hein, beau frère quoi. Et aussi ma maman de cœur, maman Yvette Mbia, eh, dans la japonaise depuis Londres, maman de cœur, moi ça me rose. Et aussi, bonjour aussi à Mamie Dai depuis l'Anvers, ma maman chérie. On a Mami Nanga, maman, Mamie Dai. Et aussi, bah, tous balobi, mon vieux de 1m95, ado Senga, maître Sengi, Kinga Saint, toujours, toujours, depuis la source, 1m95, il y a pembe. Il y a Davin Toulouse de Bruxelles, makolo soin quoi, ya pe batu na ngai Davin. Batu na ngai bakola ngo oh, bo bomona tout le bati papa ndi makolo ezaka soin, bomona raté ba photo. Voilà, c'est mon vieux et aussi il y a Dadi Mabi Mokona Mombele na Paris. Voilà, c'est aussi à ma copine TGV de la presse Eleonore Kinunga. Hein, donc tout ça la cam, ça la danser les merci pour le montage. L'œil merci pour la caméra. À la présentation c'est moi. Jemima Ibele, le gros de la presse congolaise, la giga, la femme du patron, la Botifa, bombe atomique, nyonso kanga te. Eh, botuni nga na ngai ti. Mikolo na mipesa nani yango, Mama Olive? E nayebi te, pardon mbati. Donc, tosola ba sujet ebele, hein. Naobala na sujet no par rapport ya arrestation ya artiste na biso, ya DJ na biso, DJ Abdul. C'est vrai, DJ Abdul aza mutu oyo asalaka, abandaki kaka DJ nti DJ moto nyonso ndenge abetaka kaka bamusique, et puis aye kosala son na ye, bato nyonso babinaka yango, et puis aye koma mpe na bakomi kotia na ndenge bapublicité, baréseau moko toza nango awa na Congo, ma otanga nkombo te. Donc il s'est fait célèbre. Après ezalaki baproblème entre Fally Ipupa na Innocent par rapport à biloko bemaki comme si bamanquement eyaki kosala que Fally, DJ Abdul akomaki kodéfendre Dicap la Merveille. Et après cela, tu auras que non, oh non, il a été accusé de viol, a violé moi à 15 ans. Et moi à 15 ans, ntongo bakotisi DJ Abdul na makala, la fille, premièrement, alobi que akende pa DJ Abdul, akuta de divorce, tout ça. Makambo te alobaki na ndako DJ Abdul ezala te. Automatiquement, ebimi lokuta. Après, comment oloba que non, akuta na DJ Abdul na Tricana. Oh, DJ Abdul atravaillera jamais na Tricana. Amoni na Tricana, et puis alobi ke non, atangaka soki na moke ekole oyo alobaki atangaka, bake kuna eloko moko te, lokuta. Donc toyei komona que dossier oyo eza vide, dossier na ye eza vide. Mais tozoyeba te qui est derrière le dossier de DJ Abdul, nani aza nsima nango. Toa bacongolais, soki toyaki na bacompte à rendre moko boye, mais tokolekisa na biso yango. So bolingi bopesa mpasi na prison, ase amoni nde ya mpasi te. Lelo be moto abetaka musique neti amoni kaka te, stress eleki, nakomaka musicien na prison Makala, acréé ya orchestre ye wana, azoyemba mpenza ko oui, azoyemba mpo ase déstressé. Mais nakenda prison mbala moko kotala motu, naloba non, place oyo place ovanda te, ata so bazolinga chambre, batinga bacondition ya bien, mais navanda na prison Makala te, titititi, navanda te, c'est pratiquement impossible, navanda te. Mais motu aza na nsima ya dossier ya DJ Abdul, tika motu abima na ye, parce que le dossier est vide jusque là. Boosambisa te na tomona DJ Russel baopose baquestion, azolobaloba, mais koloba yango, c'est comme s'il est en train de condamner l'acte de DJ Abdul. Nayebi te, bozala baproblème entre bino le DJ. Même s'il y a les problèmes, ntango moninga aza na pasi, il faut compatir, il faut compatir, il faut vraiment compatir na dossier wana. Donc moi je me dis toujours que bato mosusu balobi que non, derrière le dossier Euh, na nsima nango o oh, innocent ayebi likambo oh, innocent na problème na DJ Abdul bawelani innocent ko musicien DJ Abdul mpe musicien mais na ndenge na ye mpe batypique apart asalaka mosala na ye na, na, na ba, ba, ba boîte oyo akendaka aza na métro tout ça bawelela neti nini. Et puis innocent okangisa DJ Abdul akosa ye makambo pourquoi? S'il a violé, bojuge ye. S'il n'a pas violé, bobimisa ye, parce que ça fait très mal. Ntango bosala baémission na batélévision, biso toya bato mayele, totala, tocomprendre que non, non, le dossier de DJ Abdul eza mpenza vide, mais eza na mutu moko mpenza avandeli yango mpo anui kaka ye akose mpasi abi abima na ye, mais azala na bongo abima ne, mais awumela non place wana na motema mabe kaka. Il est fait avec un mauvais cœur mpo kaka nui ka moninga. Ça n'a pas de sens, eza vraiment na sens te. Lelo na olobela basujet ebele te, parce que déjà le monde artistique susu, bamonde ya musique chrétienne, batokufela maman Christine, parce que bacomédien bayaki ah mpo nini liwa elingi kaka biso bacomédien. Namoni tour ebeteli bamusique chrétienne, eh? Maman Christine akei, mais évitons de ragot, évitons de dire de n'importe quoi. Soki moto ayebi na kokufa, les Congolais, vous aimez beaucoup parler. Oh, mwasa Alain Moloto, ndenge aza bongo, akufi na s siko. Yo oza docteur, yo osalaki ye eh, babengaka nini, ozalaki médecin na bande kolandela santé na ye. Yo ozalaki na kati ya famille wana pour dire akufi na s. Déjà azalaki, azalaki mwasi ya artiste monene ya mboka na biso, Alain Moloto, mpe ya son âme. Okende banzembo nde lokwa poème, okoyoka nzembo obandi kokumisa yango Nzambe, okolonga mpe banzembo te mpe koma mobali no na kati mbala osepela kaka. Quelle parole! Asala nzembo moko boye, ya nango nzembo te, malobaka aokumisa Nzambe, aokumisa kaka Nzambe. Nga mona fanda kona bi e, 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 quelle inspiration, quelle vision, quelle réflexion, quelle dimension! Mpo moto akóma na niveau ya koloba makambo, ifuka akotela kati ya bozindo ya prière, et puis Nzambe apesa ye maloba, et puis ntango aleka na TV aloba, ou alors ntango akosala akotela na studio abimisa baparole nyonso. Tout tosakanaka na basala Nzambe te, et puis tosakanaka mpe na liwa te. So moto akufi, totika baragots, totika bilobaloba, totika baoyo basalaki, balobaki, bazongisaki. Non, elle est morte, elle est morte. Ntango naye koki atika biso, atiki biso. Ça n'a rien à voir de S, ça n'a rien à voir de tout ce que vous pouvez parler, ça n'a rien à voir de tout ça. Toya baproblème ebele na Congo nde toza boye. Makambo ya DJ Abdul no yango toyeba te, aosuka wapi? Akobeta 10 ans mpo viol ka viol. Moto aintervenir azalaka mama. Mama mpe mikolo abi alingi kaka bacomédien, alingi so bamusicien te. Mama azaka kuta bacomédien. Mama, mama ni mama, mama Olive, la maman de cœur, la maman de tous les enfants. Parce que dossier na ye toyeba te nango oloba tokotoka kuna. So mama Christine atiki biso, toke su kote mosusu plus loin. Tokundi Chiko Pululu. Oui, tomonaki basi, y avait des femmes bayaki ntango bamata na podium, tomona bango me na likolo kuna te. Ma embrouillement ezalaki. Non, Pululu ozalaki monstre d'art, bayaki mpena monstre d'art. Nga namoni yango niveau ya plein, namoni koyaki monstre, bayaki na raison. Lelo na stade de Vélodrome, so batia kolanda neti na libanda wana, esplanade ya stade de Martyr, oui, place wana elinga esimba, mais so na Asanef elinga esimba te. Na Fikine mpe na place ya monene na balelaki mundweri elinga esimba. Donc yo mpe balela baplace wana minene wana, basi baye tosepeli balela mobali na bango, parce que balibala bana ekufaka nango te. Remarque, so omoni mwasi boboti na ye ata abala, mais soki mwana abeli, bokutani mwasi oyo aye mobali opa ye moka mobali babetaka e oko monene, otunaka ko monene po ani. Ça veut dire quelque chose etika yo na motema. Ah, mwasi na ngai jo mosusu azwazwa ye. Ah, mwa mpe jo mpe nabi mobali na ngai yo obebi bepwani makambo mikolo mafuta elingi yo te, osaka mwa zuwa mpo bana baa na kati yango. Abanga nango kolinga mobali aza ya mwana, nabangaka na ngai, namonaka ndeko soki libala yango ewubeli ya kokabola te. He mwana wana moke, mama nayokaki no ekobaka kobenga nga su te, kobenga su numero ya mwasi na nga te. Ekomela bato, ekomaka baerreur. Ça arrive. Yango nga na milobela lelo boye, il faut banga yango. Kofi aloba elomo abi banga nde moto oyo azalaka na mwasi na yo, mpo ayebi nde nini oyo akokomisa mwasi na bapoint. Pourquoi je dis cela? Je le dis par rapport ya basi oyo baye wana, parce que j'ai eu à compter, baza 4, baa 4. Bon, na bino mpe tu boye wana boye, eyaka mibale mbaya kitoko ti. Oh, botunanga na oloba menga gros bébé, eyaka mibale nde baya kitoko, parce que yo bébé kovanda jamais na télévision, makambo oloba, c'est comme si okitisa koko. Oh, yo kokitisa koko te. Koko moto avandi na Pululu na temps ya souffrance, azala elongo ekubuka, azala elongo mafuta ekɔtaka te, azala elongo, azala mokolo, aza te mama aboti pukoko mpo botie na age na ye mpaka mo boye. C'est comme si tabota mama aboti Shiko, c'est comme si tabota Pululu. Mais tant que Pululu aponaki ye na place azala na bino bajeune, na place azala na bino bato baya kitoko makasi, que c'est elle, c'est elle la préférée de Shiko Pululu, c'est elle qui a supporté Shiko ti baki kokuvana kuna na Sanga Mamba. Yo mama bi mpo bino na obenga Pululu Shiko bi na lwani na kuna bi eza bébé. Eh mama, tiko trois femmes oyo to balobi te wana baza bazoba, baza kizengi, parce que bango to batie bango bamicro, balobaka na nde moko boye, osatikela beaucoup de sagesse. Mais toi osexplose yango, bazwi bakati partout, bazwi bapartage, oluka ye succès na nsima matanga Pulu, bayeba batia oka, batia oka ti ozali kuna na Lwanda kuna. Ata mobali mo te otikala kotriche na pa Pululu. So bino bobotali na Pululu, oui, parce que les artistes baso akomi mwa place mo bato baolanda nde succès mpe emamaka ebele likolo ya succès. Ozwi zemi ya Pululu e na olongola te na mabota na Pululu, otikali na zemi, oboti, okola mpe azwi zemi kuna, nalongola te, natikali ti ti earriva ke non, Pululu akoma na bala 10. Mais allez dire que non, nga na komi na zemi ya Pulu, Pulu fc, nga aza bana 7 ntina obota boye, nayebaki oyo nga na 8e, mais natikaki koyeba teke non, Pulu fc nga teke non, azalaka na mwasi na Kinshasa, babota bana mibale. Est ce que yebi teke mibale bazala lokuta? Oh, mibale okokanga mpe bawanga nyango, otala sera mundu ya ma famille te, ndenge mpena otali mpena boyeri abino oyo loboko na nga te. C'est ça les hommes. So mobali aza na bolingo no, owanga na mosusu mpo aza na besoin na yo. So mobali alinga banga, akoki konie oyo bauti kozala na ye mpo ka aprotege na ere na dozo, mais yebaka ozongela oyo bauti kozala na ye. C'est ça les hommes. Na miso na biso face mosusu, ma oluka so mosusu. Mibali baya bato te. Oh, mibali baya bato te. Ce n'était pas important bino basi ya Pulu bosalela koko émission, quelque soit mpona 10 000 $, quelque soit mpona enveloppe, quelque soit mpona bambongo. Koko azwi bambongo wana tout parce que azalaki na Shiko ntina dernière minute oyo Shiko ayebi na kokufa. So mpe azalaki libanda mosusu mpe mbongo ya bavep tu elingi ezala maboko ya famille ya Shiko. Mais tellement elle était là, yango ntango bato bazoya baopesa baenveloppe. Est ce que toyaki na besoin na bino boleka na TV ou alors kose concerter? Bovali bino surtout famille mobimba, famille ya Pululu na basi na ye, bani kosola. Bon, mbongo oyo tu tozwi yango oyo tosali boye, koko yo zwa oyo, mama lokwa yo mpe na Pulu bosi bokabwana, me mwana aza na kati, zwa part na yo. Yo mpe kuna yo ozalaka na Lwanda, zwa oyo ya Lubumbashi, zwa. C'est comme ça. Et puis kotala mpe Pululu azalaki na choix basi ya mikolo mpo oyo ya liboso koto oyo te sobela a mokolo kaka mama binde namoni aza jeune fille, oyo mpa koto aka mokolo, oyo mpe kuna kolo koto ya mokolo. Mais baa basi kitoko, baa basi kitoko bango nyonso. Todéplorer comportement na bino les femmes de Pululu. Ce n'était pas important de venir à la télé pour étaler vos vies, on n'avait pas besoin de ça. Soki bana obenge papa bi, soki koko bana obenge mon chou, mon cœur, mon bras, ma jambe, esa bana obenge le roi Manitou, babengaka, on ne sait jamais. Moi, ce que je veux déplorer, toboyi te kokwa kozala mwasi mabe, toboyi te kokwa kozala nde nyonso bakoloba ke non, azalaki zuwa, abanda kolanda Pululu na batournage, kosere Pululu. Donc alinga mwasi to so olingi mobali na yo, et puis mobali aza célèbre, osere ka mposo otikeli liberté. Aoluka asala babuzoba. Il faut ozalaka kole sere, oseraka mobali na yo. E mabe te soki na sere mobali na nga, soki nalingi mobali azala yanga. Soki na okoto mobali, soki mobali mobali na nga asala babêtises te. Donc le comportement de Coco, c'est parce que alingaki mobali na ye. Et puis le jour wana na matanga, so bomataki na podium eke baprésente, bolinga bovanda kaka na kiti wana. Est ce que bato oyo batie kiti wana moko bayebi ete ke basi ya pulu nyonso boye po batia biso 4 kiti mpo na bino mpe bovanda? Batielaki kaka Koko mpo ani? Parce que c'était elle nde Koko akufela, Shuka akufela na maboko na ye. Koko abandaki ko se plaindre parce que baprésente ye te, ça fait mal. Nakoka te ate Pululu, il était célibataire, abalaki te, mais néanmoins il avait une femme oyo mwasi oyo akufi na maboko ne ye yo Koko. Et puis mpe na embrouillement mpe papa pa r mpe mamo mpe nde elekanaki embrouillement mpo bandeki bamisusu babongisi batelefone, misusu bayibi bango bakabelo, donc baperruque ekei. Donc eyaki mpenza mobulu. Taka bana ntango bandako sepa te, baperdre Pululu, baye na bakanda mosusu, baye komanifester na badernière minute. Mosusu yango wana peut être perturbé, moyen baprésente na heure wana ezalaki te. Mais quel intérêt oyo le président Bodo azalaki aboya koprésente yo po aganye nini? Aoganye neti nini? Il a quel intérêt dans tout ça? Mosusu famille beseki no te, mwana biso abala mwa mwasi oyo te, koprésente na yo ye te, sala makambo ye mpe alandi kaka nde famille bayebisi yango, mpe asali kaka nde famille balobi, mpo ye azali kaka mposala kaka, aza maître de cérémonie, azali ka MC, mais alandi kaka ndenge balobi na ye. Donc moi, je dirais toujours que na bato nyonso oyo botalaka biso bainternet, boyaka tellement mayele, soki erreur moko esalami, bolobaka. Oui, akozala elongi mabe, akozala nyonso azali, mais tellement Shiko alingaki ye, bakomi ntina bana mibale, c'est que ye nde motu mwasi oyo Pulu alingi avaa na ye. Kaka soki elongi mabe na ye, c'est elle sa femme, c'était elle sa femme, parce que Pulu atiki biso trop jeune. Bato abi oyo Pululu, Pulu akufi à 21, oyo Jésus akufi na 33 ans. Papa na biso Lumumba akufi na 36 ans, Pulu akufi na 40 ans. Mpona akokisi te, mais ndenge akoti déjà na 2020, akokisi 40 ans, akufi na age oyo Nzambe alingaki Pululu akufa. Akufi na ye avant te, mais akufi kaka na age oyo Nzambe alingaki akufa. Tokolelaka monstre d'art, tokolelaka monstre d'art, parce que ake na art na ye, ake na mosala na ye. Donc ye mpenza soki azojoue ko kizengi mpenza, eteke na okosa kizengi te, na apenza kizengi. Pulu soki ajoue, donc apenza zobazoba lokola Aida, zobazoba lokola nani, mayonnaise. Soki aza na rôle na ye, apenza kizengi. Soki Aida na rôle na ye, apenza zoba. Donc aza koincarne rôle. Bato oyo mo ofingi te, nafingi te, nalobi ndeke boye mpo nayeki. Bato so bakataka parti, okataka parce que ya zoba zoba, bokoma oluka ya baproblème. Nalobi boye, Aida soki azojoue rôle na ye ya Aida, mpo komona ya soki komona Gladys, soki aza Gladys, aya makambo mosusu, mais soki azojoue Aida, azalaka mpena zoba zoba, kizengi. Moto aba mpena e so nayeki molai e nanga asala ndumba moko ya chaud chaud. Est ce que moto wana aza normal? Est ce que ndumba ekipi molai na mokuse? Aza zobazoba ya mayo. Soki ajoue rôle na kizengi, oyo mpenaki na zoba, ça veut dire akoti na rôle, aincarné rôle, apesi rôle elengi. C'est ça l'acteur, c'est ça l'artiste, c'est ça actrice. Donc pour tourner la page, tokolobela yango, toyebi ke ngai napekisi mama bi na basi tu ya Pululu, botika kosala baémission, botika baémission, makambo tu wana eleka nde bosala émission wana ekoki, bosala so baémission te. Ce que moi je peux dire alors, à part ça, tokolobela lelo oyo bato tu bazoloba par rapport ya makambo ya Peniel na nani, Peniel nde babetaki ye wana, tosala yango na baémission. Moi, je peux seulement dire, bamama ye pasteur Mike Kalambai, bato babengi Mike Tison, a Mike Tison te, Mike Tyson te, azali Mike Kalambai, asengi pardon na bato bamonaki bavideo oyo eblesse bango, mais bolimbisa ye, boboyi na bino, bolimbisa ye. Ezala ya so, ezala ya lokute, asengi kaka pardon. Makala moto na mutu ya nani? Parce que moi, je crois pas que non, Peniel, likolo kaka ya ventilateur, mobali abete na niveau ya bongo, likolo kaka ke non, ya infidélité, mobali aza infidèle et puis irresponsable, bakoma tina baniveau ya bongo. Seke eza na makambo moko ezalaki na couple na bango dès le départ, ekoli, eboti misisa, elongoli affection, elongoli amour. Mpo kobeta mpe mwasi na niveau ya bongo, seke bolingo mpe ya te, parce que oyebi ke oyo mwasi na nga, pourquoi olinga abebisa mwasi na nga mo nzoto? Eloko oyo balingaka, moto oyo balingaka, yaya, eloko mo pasteur, mais pasteur Mike alobi na ngai, mpasi alobi l'autre fois, celle qu'on a dit je t'aime, celle qu'on a chéri, mais lelo boye nde aza à la base ya kobebisa image na motu na internet. Moi, je regrette pour mes enfants. Ezala pasteur Mike, ezala Peniel, bokosala bêtises na bino tout sur internet, botala bana na bino. Regardez vos enfants, regardez vos enfants, regardez vos enfants. Botala avenir ya bana na bino. Makambo ya YouTube etikalaka. Après 10 ans, bana na baokota, baotala, bamona papa na mama baswanaka. Bootya bana wapi? Ta makambo nde bosala, bazuwa na bino, mambutu bosala na abetaki nga, asalaki boye, bozotya bana na bino wapi? Question nga natuni bino ka yango wana. So boza réponse, borépondre nga. So boza réponse, borépondre nga. Et je peux dire, je veux dire par rapport la sœur Eliane oyo alobi makambo ya pasteur Moïse Mbiye, Nzambe alimbisa yo. Pasteur Moïse Mbiye aviole oyo na 15 ans, ofundaka ye te mpo na nini? Ata na leto ye lelo koloba, bandima yo te, parce que ofundaka te. Pourquoi fallait ofunda? Il fallait dénoncer que pasteur Moïse aviolé nga na 15 ans. Fallait kodénoncer ye. Mais lelo kaka lokola basali nzembo oyo ya oyo ya babengo nini, ye oyo bolingo na nga, ye oyo. Mais na tene okokanga ye, papa ye oviolaka nga, opromete yango osomela nga lopangu, opromete yango osomela nga boye, po ntango aviole na ba 15 ans, ti lelo boza kaka na ba 15 ans wana. Aviole na 15 ans, ti lelo bosololaka. Soki ezalaka viol te, o bolinganaka na bino, ye alingaka mpe olingaka ye, mpo soki ezalaki viol, bolobana te, ozala okose figure na clip na ye te, point barre. Tosaka na basala Nzambe te ko. Le pasteur a pleuré na chair. Pasteur Moïse atangisi ma miso nde na chair. Ezala ya solo, ezala ya lokuta, totika Nzambe ajuge basali na ye. Makambo basali Nzambe, bolobaka bongo te, parce que ton Eliane oleka oloba bongo mpona osala mosala Nzambe bongo. Ezala ya solo, ezala lokuta, Nzambe alola kopunir yo mpo na dossier wana. Lokola olobaki oleka na dimanche, biso tozela dimanche oleka nosala émission, oloba, parce que olobi pasteur Moïse aza sataniste. Yo osalaki clip na ye moko, omona bamakambo moko be spirituel, okoka te. Nga aza besoin kaka ya bapreuve, yaya. Oyo toloba na pamba, nga aza besoin kaka bapreuve, namona ke pasteur aza mpena soloka, moto asoloka, aza mpena moto akisi makasi. Après na kondima na ngai, nga azalaka mpona komona. Voilà, nakomi na ngai na suka pour ne pas être trop long, mpona tozala mpena molai te. Nalobi kaka tosolola, tomeka mpe kosala makambo wana nyonso tu. Nayebi te tokómi na combien. Tomeka kosolola makambo nyonso tu pour que totia kaka kimia. Eloko na kosenga mpona conclure, kimia eumela entre le femme de Pululu. Bomoko, biloko tu mama Olive apesi, bokabolela yango bana. Soki mbongo, bokabola babiloko to euti libanda, libanda basoto euti, bokabola bana ndenge moko, parce que loi na biso mpe lelo ekomi koloba na bana makango baoka teke bana officiel. Donc ezala babalaki koko, oyo babalaki koko te, ngai na kosenga kaka na koko na basi wana tu baye na mama bi, bozala bomoko. Mobali asa akufi na ye, bana batikali, bosangisa bana, bana bazala na bolingo, bana bazala na bomoko, bayebanaki. Ndeko nanga moko azalaka na Lubumbashi, ndeko nanga moko azalaka na Lwanda, ndeko nanga moko azalaka na Kine, ndeko nanga moko azalaka na boye, esala biso plaisir. Mais ya bokabwani wana, baémission, baémission, on n'en a pas besoin na heure oyo. Voilà, merci beaucoup. Toza na matanga mama Christine. Ayebi ke Nzambe asungaka moto, eleka nango bien na ngolu ya Nkolo. Et à part ça, je veux dire na mama na biso Peniel, tu es une femme oyo ozosala, yeba ke oza komiboma yo moko nde carrière na yo, parce que tu es une femme. Okolinga obalaka lobi, mais mobali moko to alinga bala osu na comportement boye, aomonaki wa mwasi oyo obombaka makambo oyo to elekanaka mpo bakeke ezali kobimisaka yango, okosambisa mobali automatiquement, obebisi mpe makambo na yo moko Peniel. Soki oyeba kobebisa makambo na yo moko Peniel. Et aussi le pasteur Mike, soki eza vrai ke yo moto obetaki Peniel, la femme est fragile. Kobetaka mwasi te, loba na mwasi na monoko. Mwasi kutu mbata mosu akopumbe kuna, bakangami boyaka kobeta bongo, tozobunda na soki na nani. Donc moi je dirais que non, moi je ne sais pas si c'est vrai obetaki to obetaki te. Bino mo boyebi vérité, ezala pene, ezala Mike, bino baye nde boya na vérité. Makambo tu biso toloba kaka, mais la vraie vérité eza bino nde boyebi so bobundaki so bobundaki te. Donc tosengi kaka, tout ce que bokosala, botala avenir ya bana oyo. Bana oyo baza oboti na bango, basuka ndeni na bakerele boye, bootonga te mais boopanza. Voilà, je dis merci na bato nyonso botali biso de partout. Merci na Loy, merci la salle Easy, merci na boss na nga JB Komaluta, merci beaucoup à Willy Mavite Bofolo, merci na bafan tuna bi 2020, hein? Bokota, bokota, bokota bacontact ya sika, barelation ya sika, masolo ya sika evanda. So nasali mabe, bopesa nga baremarque, boloba na nga. Mais ya kofinga ngai nde nalembi, bofinga trop na 2019 na mutu nalembi na nga. Donc bacharge, on est ensemble, c'est la famille. Beaucoup de gens m'appellent pour me demander par rapport à bacharge. Tokabwani te, on est vraiment ensemble. Donc sauf que baoccupation mosusu peut-être munu bazalaki kobela, mutu azalaki na makambo boye, mutu bazalaki makambo boye, mais j'ose croire que on sera encore ensemble pour une émission ou alors mpona bagag ou alors mpona eloko moko songolo pakala. Vous voyez, vous allez voir que nous sommes bel et bien ensemble, donc avec toujours Karine Mokonzi, la baronne, maman YouTube, maman Internet. Donc balobi autorité e okende e okende TV5, tokɔtaki Trace Urbaine, to okɔta Trace Africa. Donc e okende e okende, mais yo même pas 100 000 vies, 3 à 3, tika bitumbu eza ya yo te. Voilà, je dis merci beaucoup na surtout merci na TGV de la presse Elona Kinunga, merci na maman, maman Yvette Mbia, Mami Dai, Dani Muyenge, l'homme du million à Paris, ya Davin Toulouse de Bruxelles, mon yaya ya Dadi Mabibi Mokonda Mombele, boza ebele, Ogi Manzambi le silencieux de Rennes, boza tellement ebele. So ntango bakoma, en tout cas na osisa te, na osisa te, na osisa te. Ado Senga, Maître Sengi Kingasen, toujours, toujours depuis la Suisse, mobala 1m95 ya pembe. Voilà, tout est bien qui finit bien. C'était Gemma Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. On se retrouve prochainement. Au revoir. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Tiki tcha.